Ngai te o Tungalo biko Nana yo. Papa ite o. Oh biko. Yebisa ndeko na yo conseil. Papa Ngonga! Papa Ngonga! Marina! Papa Ngonga! Oh. Bakangi taxe. Ça va s'arranger. Non, maman! Va! Oui, je pars! Pardon. Je pars! Yoka, prince là. Je pars! Moi, je pars! Moi, je pars, je dis, je pars! Je pars! Mama molakisi Queen Mother, kilo ya monde, respect na mama Fia. Oui, nayebi ko kosala yango. Nasolola no moke lokola tofandi kaka biso mibale. Moto aboma papa na ngai, nalingi moto na ye katana. Hey! Moboti nini akolinga kopesa mwana na ye na mbeka? Seke papa yebi likambo. Mboka na biso nyonso ezali ya kobeba. Kimia ekoti na mboka. Bwala oyo ezali mpo na kotangisa makila te. Nasali ba mabe ebele. Omoni makambo nyonso ezala deja boloke. Kabini bienjika to chini. Ntango naza kotala mokonzi ndenge aza koloba. Tika nga na prince tofanda lesi. Nakobunda na oyo nyonso ekoningana. Lelo oyo ndenge ebandi epai ya ngonga. Boyebisi ye ke mai boloke. Moningo. Ziola. Mpe ozotombola mosapi na ozolakisa ngai. Oye kolanda nga ti awa. Oza ya solo ndeko moko ya mwasi nazalaka na ye. Yo! Elenge mwasi! Yaka wa! Abundisi biso mpe bitumba. Mboka oyo aya rapport ya prince oyo azonga kuna rapport ya Soki moto aza kotambola mabe, kotolelaka betise te. Elenga mobali, merci, okoki kokende. Papa, ndeti nga deja esi mpe nayebisa Lumière wana ke atika prince avanda kimia. Lumière akoki alinga mobali mosusu te, prince alingaka ye. Mwana na ngai ya mwasi, eske mwana mwasi wana aza na makoki ya kokima prince na bino? Mais papa, ye moko moto alandaka prince. Prince deja esi aboya ye, ye mpona alingi ye lisusu te. Ye moko ndeko no akoma okwaki. Elenge mobali. Nga mpe nazosepela na relation ya ndeko na nga mwasi te na princesse na prince. Yebisa prince akata relation. Telema, basi bayebi so telema, kende. Olingi natinda bagarde babimisa yo libanda? Babimisa ye mpona yo soko na nsima kuna baassociation de malfaiteurs. Elenge mwasi champagne minzoto oyo amemeli biso mwinda na kati ya bwala yaye, wapi yandi aza komonana te? Nanu nalobi te. Okoloba nini sikoyo? Je connais ce qui se passe, ok. Bino botambolaka na ye, ezali boye te? Mokonzi, eyano na bino ekoki na ngai. Mokonzi na ngai, bolimbisi biso, tozali na likambo ya koloba liboso ya prince te. Butu elekaki, prince alobaki aza na mposa akengela mboka ya tata na ye, ye moko aboyaki totambola na ye. Bozalaki wapi? Azali wapi? Kolobaki bomonaki Piero na miso na bino, bomonaki prince? Reine na ngai, tozalaki na ye, alobaki aza na mposa tala mboka tata na ye, ye moko. Mais pourtant ke ngai natindaki bino boluka ye. Bobengela ngai nosi. Ngai te moto natindaki bino boluka ye. Benga ye noki. Nzambe na mwana na ngai, se mwana na ngai, papa, mwana na ngai, se mwana na ngai. Nalingi na ngai makambo te, nalingi kokanisa lisusu te, mpo naza na makambo ebele ezobetisa nga motu. Prince na ngai se prince na ngai. Tombola mboka mobimba, beta kelelo mboka mobimba, belela bisika nyonso na mboka oyo. Wamona mokonzi azali komonana te. Mwana na ngai amonana. Nalingi namona prince kaka siko awa. Ale, bokenda mboka mobimba. Oui, mokonzi. Kozonga na bino, bozonga na mwana na ngai, bozonga na prince awa. Nyonso eza yo, nyonso yo nde moto ozolukela ngai makambo oyo. Yo nde moto opesaka. Wana lingi kutu makambo oyo te, napesaka ye motu makasi te. Nyonso oyo ngai nalobaka eza oyo esalemaka na mboka oyo. Pierrot nyonso alobaka, alobaka na raison, na ntina. Mwana na ngai, soki likambo ya mabe ekomeli ye to likama moko songolo, omoni nyonso oyo osalaka na bato na mboka oyo, okosala ko epai na ngai. Yebaka yango, soki mobeko ekangi ye, nakosala yango. Nayoki te. Soki akwei na mobeko, nakosala yango. Aha, okosala yango? Nakosala yango. Oui, nayebi ke okosala yango. Nasolola no moke, lokola tofandi kaka biso mibale, lokola ata moto aza te, ata mbolombolo aza te, bato nyonso oyo batya yo na ebonga. Via, olingi omeka ngai? Oui, yo oza na kapasité ya kosala yango. Me naloba no mokie, dos akenda, eza na moto moko te na mboka oyo ayebi yo malamu koleka ngai. Reine na mboka oyo aza te. Dos akenda wapi? Moto oyo yo otinda mpo alanda ye esika akenda, moto yango aza wapi? Nazoloba, nakoloba bien, nalobi eloko te jusque là, nalobi eloko te, me nakoloba. Attention, nalobaka na yo, mokolo ezali ngai nakofungola monoko na koloba. Me kasi likama soki ekomeli mwana na ngai la, nakoloba, nakoloba, rassure-toi, nakoloba. Mwasi mabe, mwasi ya ndoki. Esengeli na bino kobongola motema, esengeli na bino kolanda nzela ya Nzambe. Boza nanu bilenge, soki boyebi Nzambe na babi age oyo boza nango, ekozala esengo mingi, ata tata likolo akosepela nango. Amen, mosali na biso. Likabo oyo ngai naza nango eza mpe facile mpo bino bokoma nango. Amen. Ezosenga nini? Botambola vraiment na kobanga Nzambe, bosala ye na kondima. Boza mpe capable soki bondimi Yesu Kristo lokola mokonzi mpe mobikisi na bino, bokobanda kosala bikamwa na miso ya bato, mpe bato bakokamwa, bakondima te ke eza bino. Koyeba bongo te. Mais secret eza moko: bolanda nzela ya Nzambe. Amen. Ngai naza elenge mwasi lokola bino, mais nandima kopesa bomoi na ngai epai Nkolo. Yango bomoni ke Nzambe azosala makambo ya minene na kati ya bomoi na ngai. Mais eza trop tard te mpo na bino. Soki bondimi kosalela Nzambe, bokosala bikamwa nazobandela koleka kaka ndenge ye moko tata ndenge alobaka, oyo akondimela ya kosala bikamwa koleka ye. Amen. Solo mama, mama, nga nasali 48 heures, nazwaka ata mobali te. Kata elenge mobali, kata. Esengeli mizongisa na kati ya ebonga na yo. Nzambe alingaka bato akorjaka ye te, asala mobali ayebi ntina telema, zonga place. Mais jupe babotanga, batunanga kuna nga te mama. Basakanaka na Nzambe te. Zonga mwana mobali, bokelanga jaloux. Zonga mwana mobali. Nga te. Kata soni te, bateya liloba ayo, oloba makambo mosusu, okindoki te. Bopesa bomoi na bino epa Nzambe. Ngai nalobi na bino bosolo, nzela ya solo eza kaka epai ya Nzambe. Nazomona mikolo ekoya, nazokomona ndenge bino bilingi basi boza kobala, bamabala ezoya na kati. Ebolongo kuna yakumbama boyinanga, bolinga bongo te. Be tokabwani mpe nga ke na kote na nga bai ebe. Mwasi, esengeli ozosilika makasi boye? Ngai naza na eloko moko te na mwana mokonzi. Yo oza nani oloba na nga kuna koosika to nakosika te? So loba souffrance oyo naomona na mboka nzoba eza yo, mpoka nayebaki yo kala te. nayebaka okalaki yo moto ozosaki ngai namelaka yo moto ozosalaki mobali molongani na ngai asimba ngai te. Nalobaki moto nyonso akoya na nzela na ngai, ezala nani, ezala nguya yango ya ndenge nini, nakoboma ye. Yo koti na nzela na ngai, nayebi yo te soki oza nani, me nayebi okoti na nzela na ngai, nakolakisa soki ngai naza nani. Ndenge mwasi nalingi esengeli na okita, esengeli na yo ozwa kimia. Naza na ntina ya kimia oyo ngai nazwa, mobali na ngai alingaka, etali nga te soko presse na ngai alingaka nga to alingaka nga te, soko presse na ngai ayokaka solo na nga to ayoka solo na nga te, me ngai naza na kondima ke presse na ngai akobima na ngai. Me yo ozala mosika, esengeli ozwa kimia elenge mwasi. Kolakisaka mosapi te, pamba te nga soki nazo koloba na yo eza signe ya faiblesse te. Elenge mwasi, naza na eloko moko te na mwana mokonzi. Yo nani? Yo olakisi princesse ya mboka oyo lisapi. Nalakisi yo lisapi mpo na koloba na yo ke naza na ntina moko te ya molongani na yo. Nazobanga nguya ye nde moto oyaki koluka nga, me nga te naluka ye. Esengeli na yo tomenase ngai. Etali nga te, naobanga nguya na yo te. Yo okomi na niveau ya kolakisa nga lisapi na yo. Yeba lisapi na yo ekofuta yo, ekofuta otalo. Elenge mwasi, naza na elaka moko Nzambe apesa ngai, kobikisa milimo ya bato, kokanga bato na pasi. Mais soki Nzambe apesaki nga nguya ya kosala justice nga moko, mais soki okomi libanda. Nzambe oyo ozotangela nga Nzambe, ye nde alakisa yo kolekisa motema na nga, ye nde alakisa yo kolekisa nga ntango nyonso. Pasi oyo nga nazoyoka, molongani na nga asimbaka nga te. Na moko ya basi nyonso, balenge nyonso nazomona bango na mikumba, kino ntango nini nga nakobota, kino ntango nini nga nakozala na esengo. Yebaka oyo okei, opesi nga mokongo. Yo elenge mwasi, yakawa nga nazobenga yo, nga princesse ya mboka oyo, yakawa. Ah, toi Toi Je te mets en garde, hein? Ah, idiot. Hein? Je parle parce que le manioc et le mbalasukan, est-ce que c'est pareil? Aïe. Yawe mimonisa. Oyo mobali, oyo na olongwa. Papa, oyo na olongwa. Nzambe alakisi ngai oza liboma te, telema. Ozali nani? Olobi ya solo, nazali liboma te. Boni nango ekomisi yo ntina baniveau oyo? Naye nde mpo na yo. Oye mpo na nga? Mboka na nga eza na kimia te. Nayoki sango na yo mosika, bayebisangaki na ngambo yo ozali kopesa bato lobiko. C'est par là j'ai accepté de traverser et me déguiser pour que nakutana na yo. Ndenge mobali, bonga libongo. Papa, ideo. Moi, je suis qui? Naza moto. Olingi oloba nanga? Loba. Ah, ideo. Ah, ideo. Esengeli na yo vraiment ozwa kimia. Toluka place moko ya kimia makasi po tozwa temps kosolola. Tokende tokende malamu. Wana azali na to na ko expliquer yo kuna. Ebutu bwendi vameza Umosi unakunde kula mukabudya milonguki. Ebutu bwendi vameza Umosi unakunde kula mukabudya milonguki. Enanye Yuda kaka undye kole kwa mitatu myami muzimbongo za fyuma. Enanye Yuda kaka undye kole kwa mitatu Hey! myami muzimbongo za fyuma. Bomoni ye? Tomoni ni ye wapi? Mama aza komona te. Tukatisi tukei ti paradiso oyo oyo ezalaka baliere tedi oyo mkunda wanda oluba paradiso oyo bukuma te tukumi ti paradiso wana tuluki tutali lela mosusu ata na nini na zamba oyo esuka wana. Ngai nakanisaki mabe oyo ekoma na mboka oyo ezali kaka mpona bato ya mboka, ekomi te na ndako ya mokonzi. Nzambe bakoko moshenie kemba kufuti dingi mona mokoto ndo aiwana mokoto dingi mosala okolo nzembo mona mokoto nda o Nzambe moshenie. Elingi koloba ke bosenga na bino ezalaki ya solo, prince abunga. Mama, parce que eza na motu moko te asepumone aluka prince. Mama, mais boza basage ya mboka, mais boyebi mboka oyo nyonso malamu. Mini ye bandi ye na mini ye kinga ye mkonzi. Mama, bamikolo balubaka mwana mokie akomata na nzete, olobi na ye tala place mokili esuki. Mwana akomata likolo ya nzete, akotala, ntango akozongisa miso na nsima, alobi: "Papa, kuna nyonso naza komona zamba na zamba, misika bato bazali, place bino bato boza na se." Ezali sérieux. Elingi eloba. Mama, ezali sérieux. Mokonzi biso moto topesa ye pouvoir. Ntango tata kufi, abengi biso basiasi, ngai ngunga. Tulatisa ye ilamba. Toye tolatisi ye couronne mpo lelo yokoma reine, mais abosani biso. Merci, biso tokeima. Tolutoli kobima, tolutoli kobima kaka na zenu awa. Kaya kaya, fungola miso. Biso tokei. Tobotamaka ngai na yo, mpasi na ngai ezali mpe mpasi na yo, esengo na ngai ezali esengo na yo. Ngasa presse na ngai nakovivre te, nalingaka ye, azali mopanzi na ngai, azali mobali na ngai ya liboso oyo nayebaki. Ndeko na ngai, yokanga. Elia ya leki na ngai, ya solo oyo elobi, nazali be ndeko no moko ya mobali oyo oza na ye. Ndeko na ngai, nakolinga jamais na permettre mpasi ekomela yo. Prince wana ozolanda aza mutu ya mabe, azomerite te kozala prince na kati ya mboka na biso, azomerite te kozala mwana ya roi mpo aza mosali mabe. Oza mwana moke, toza kaka biso mibale, papa aza te. Mama aza te. Lelo problème soki ezwi yo, kaka nga naza naza mpo na kolandela yango. Orgueil ekosa yo te, bambolombolo bakosa yo te, bana eloko bakosala mpo na yo te. Kitisa orgueil. Ye na ngai ndeko na ngai. Mikitisa ndeko na ngai mwasi. Nalingaka presi mpo aza presi te. Nalingaka ye nde mpo motema na ngai etinda nalinga ye. Tikolela. Yo ozolinga ye mpo na motema moko. Nazotala mopresi na ye te. Alingi yo te ndeko na ngai mwasi. Nakolinga namona souffrance na yo. Ozanga nga. Ndeko na ngai, nalobi naza capable ya kosala ye mabe mpo aza mosika na yo. Mpona presi na ngai kosali mabe te. Mpona presi na ngai ozanga ngai. Sa presi na ovivre te. Papa, tika ye. Na olingaka nakota mabele na yo ozala vie sans relation na presi. Nalingaka ye mpona bopresi na ye te. Oyo bino bozobenga presi. Ye naza molongani na ngai. Kosimba ye te. Oza solo ndeko moko ya mwasi naza na ye. Yo, yo telemi awa mpona koyoka oyo ngai naswana ndeko na ngai ya mwasi. Epuis ozosimba ngai ndeko na yo azali mwasi ya prince. Nakosala yo mabe. Ikontina prince. Lumière. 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 Yo. Naza na posa esengo na yo. Nabi tika ye. Naza na posa. Yo ozwi temps ya kotindika ngai. Keba, keba. Biso tokengelaka mboka oyo. Oza eloko te awa. Oyo aza ndeko na yo, aza mwasi ya mokonzi. Tala mbala na suka. Sisa shoko sinja wa. Sisa. Sala yo mabe. Ekoki! Tika ye. Tika ye. Azali ya yo ya ngai. Soki osali mabe esali nga mpe mabe. Tolimwa. Sao sao sida masa. Za kusakana mokonzi za kusakana. Eh. Ngai ngai nalobaki eh. ngai nalobaki oyo batusie wana azali ya nga te oyo ya ngai ikulanda ah. ozomona ekomeli na mbila etelaka na nzete moko te. Mbila etelaka yango wana eteli sikoyo epai mbila etelaka na nzete moko te aza mwana mokie toyebisaki ye akosuka milelo na milelo biso ah. oyo wana ekamati ye ti oyo uyele mibali ekamata ye moko ali mokonzi ngai moko na te ngai kuna eza na posa eh. bakufa bango nyonso oyo baza kosaka na mboka oyo Nzambe alingaki te likama wana ekomela ye nde prince awa alingaki aviole yo mimekano eleki makasi na mboka oyo malgré balingi ngai nazala po présence na ngai kotya kimia me ngai moko moto naza na kimia oui je vois et je comprends nalingi yo ya solo naza mosali na nzambe okosala nini nazali mokristo nasalaka makambo yo kombo na nakomela champagne champagne osala nini Pierrot, yo ozalaka nani? Ongoyeba naza nani? Nazomona orange, nazo comprendre te. Yebisa nga vraiment ozalaka nani? Mpe oza nani? Bilamba ozolata nazo comprendre bien te. Okoyeba yango na ngambo. Pardon? Je dis. Tu vas le savoir en face. Qui suis-je? Wana banani? Oyo nani? Yo oza nani? Oyo oza nani? Pierrot. Mwana mwasi. Aza moto mabe. Ozosala nini awa? Etali yo te. Tika nasala makambo ezosepelisa motema na ngai. Oyoki ye? Ye nde molongani na ngai. Olingi nini? Nini? Aza molongani na ngai. Pierrot, telema. Oye kosala nini? Olingi nini? Eh? Tika fila biso tranquille. Olingi nini? Oye koluka nini na mboka oyo? Oye koluka nini na mboka? Esengeli na otosimba ye na nzoto. Oza nani? Mama yo e. Tata ite o. Mama ite o. Tokoyebana ye. Yo! Lu! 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 Dino! Yo! Dino! Mokonzi! Nalobi oza mwana mwasi okende ze tala Papa ite o, mama ite o, koluka lobiko e, nana yo e, papa ite o, lobiko e. Yalo! Tokela! Tokei! Otosi ngai. Nayebisaki yo mboka oyo ezali ya tata. Ata nabomi yo, moto akosala ngo eloko azali. Nalobaki moto nyonso oyo akozala contre. Mon prince, tokoki kotika ye te. Sikoyo ekomi ntango oyo ozotika. Prince, Prince, mon Prince, Prince, non Prince, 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 tika, Prince, tika. Non, Prince, Prince. Prince. Non, Prince, Prince. Nyonso oyo akozala contre nga ata yo soki okomi contre nga. Atako ntango nyonso ngai nalobaka, miso na yo ezalaka obe na ngambo mosusu. Yo oyi moto na mayele, moto na mayele oyo meme nkumu ya mboka oyo mokolo akoyeba yo ozalaka na mboka oyo. Akotia bato ya mayele ne nyonso libanda, bango nyonso bakozala mosika. Nabanzi akozwa yo, epuis ntango akozwa yo, nakanisi malamu lisusu yo kozala na ebonga pembeni ya mokonzi ya mboka. Me mingimingi likambo nalingaki nalobela yo eyali boye. Mokolo moko na bandaki koleka pembeni ya ebale, nakokende koluka lolenge naloba limbisi, nabwaka miso, namoni mwana mokonzi ya mboka ya ngambo. Ntango namoni ye, abeleli nga elenge mobali. Ngai mpe miso pai pai nakotala obe wana nani, nabwaka miso nga mpe nayanoli, ah boni oza malamu? Alobi iyo. Atuni nga motuna, ntango nyonso ye alekaka bopembeni ya mindelo ya oyo ya mboka oyo ekaboli, amonaka na ngambo na biso likambo ekosalema. Bato basanganaka bapembeni elenge mwasi moko, elenge mwasi oyo nabetelaka yo sango, elenge mwasi wana bakufi basekwaka. Bato oyo bamonaka te elenge mwasi wana aza na makoki. Tika na beto lisolo, moto na mayele aza na makoki. Atako yo oza na mitungisi to makambo ekota na ndako na yo tungulu tungulu, me elenge mwasi wana abikisaka. Aza lolenge nini? Ah, motuna yo ezali elamu, me yoka moto na mayele. Elenge mwasi wana azali bozenga, atonda nzoto, lisusu aza na nzoto nzoto nzoto. Moto na mayele, komona ye na miso boye, nabanzi moto na mayele yo mpe nandimisami okotika ye te aleka. E, lisusu moto na mayele aza na mongongo. Ntango nyonso ye ayembaka, ntango ye ayembaka bikamwisi ekotaka. Meme kumu ya mboka atiaka mabolongolo na ye, ye na se mpo na ye. Me likambo ya kokamwa, na mikolo eleki, mwana mokonzi ya mboka ya babaya akatisaki. Nsima mikolo mibale misato lisusu, lokole ebetaki, lokole ebetaki. Nabanzi okaki mpe lokole. Bayibaki elenge mwasi wana. Na ntango naza koloba, elenge mwasi aza na mboka bapaya. Mawa ekoti na mboka, bazela Nzambe kokufa. Elenge mwasi na ngai, nalobi likambo moko oyo esepelisi yo te. Moto na mayele, nini ya mabe onga mbala ya yambo namona elongi etala ngai? Nzakomba na ngai ezali wapi? Moto na mayele, na banzi ezali kuna place otyaka. Ekomi ntango oyo bitumba ebandi. Bitumba? Okobunda na nani, moto na mayele? Nakobunda na oyo nyonso ekoningana: nzete, mai, mbisi. Nakobunda na nyonso oyo ekoningana. Moto na mayele, nzete, mai, moto na mayele mpe mbisi. Mama Pascaline Ntiku, Mama Marceline Zoyo, E butu vwendi va meza. Umosi unakunde kula mukabudia milonguki. E butu vwendi va meza. Umosi unakunde kula mukabudia milonguki. E nanye. Yuda kaka undie kole kwa mitatu miami muzimbongo za fyuma. E nanye. Yuda kaka undie kole. Nayebi te so mokonzi ya mboka eloko nini ekomi na motu na ye mpo abanda oniokola biso boye. Parce que yo ozo comprendre te, mokonzi ya mboka nde aza wana, eloko oyo azoluka, azoluka nde mpo bato bakufa. Moye te, omba ekomi nini yango? Ekomi lokola nde toyokaka na bamboka kuna ya mindele, un mois basali so babengaka so mpe confinement so mpe nde nini yango, bato nyonso bafana na ndako, tokendaka epai te. Sikoyo bilanga tokende te, mai tokende te, tokovivre ndenge? Tokovivre ndenge nini? Mais tokovivre kaka. Moi mokonzi ya mboka, biso kaka nde toza boye, basage ya mboka, bango nde siko fo bakende epa na ye. Bango ndenge baza na bango, babangaka mokonzi, bango bazalaka na liloba te. Bazala liloba te mpe nani makambo oloba yango wana? Yo monaka te ke bango bazalaka, babangaka makasi, ata mokonzi alobi boye, bango etikalaka bongo. Te, omoni so biso, omoni biso bana mboka, so totelemi, toyebisi bango, fo bango bake kotelemela mokonzi. Moso naza sire mpo biso bayiki ya mboka, so toke toyebisi basage, baokeyebisa mokonzi, le biso akoyoka bango. Sekele nyonso ya mboka oyo, biso bayike toyebi yango. Tokoki kobongisa mboka oyo, tokoki mpe kobebisa yango. Penelope, batela monoko na yo, eh? Batela monoko na yo. Yo te molingaka kolobaloba mingi, monoko no ezalaka kaka molai kolobaloba. Etali yo. Omba na mboka nani otemela ngai? Nga nde naza bo, ata nalobi, moto akoloba aza te, moto akokanga nga aza te. Tikoloba makambo ozoloba. Yo bosani monoko makasi. Milonguki. Enanye. Yuda kaka undiekole kwa mitatu miami muzimbongo za fyuma. Enanye. Yuda kaka undiekole kwa mitatu miami. Ebutu vendi va meza. Umosi unakunde kula mukabudia milonguki. Ebutu vendi va meza. Umosi unakunde kula mukabudia milonguki. Enanye. Yuda kaka undiekole kwa mitatu miami muzimbongo za fyuma. Enanye. Yuda kaka undiekole kwa mitatu miami muzimbongo za fyuma. Ebutu vendi va meza. Umosi unakunde kula mukabudia milonguki. Ebutu vendi va meza. Umosi unakunde kula mukabudia milonguki. Enanye. Yuda kaka undiekole kwa mitatu miami muzimbongo za fyuma. Enanye. Yuda kaka undiekole kwa mitatu miami muzimbongo za fyuma. Ebutu vendi va meza. Umosi unakunde kula mukabudia milonguki. Ebutu vendi va meza. Oyaki ngonga nini? Unakunde kula mukabudia milonguki. Ntango tozalaki na pongi. Mpe outi wapi? Mama, tokosolola. Olali malamu? Pongi moko na tata na yo moto alalaka te. Lelo natiki ekuta soko nakamwe, papa na bino alali mpenza, atanisi ti ntongo elekeli na nga moko. Nzambe ezwa lokumu. Papa, olali malamu? Ntongo etali, ntongo etali. Ozalaki azokamwa ntongo te. Olali na kimia? Pongi ya babebe bangana boye te, Pierrot. Ozalaki wapi? Banda bandi kolobaka ngai ya kosolo kosolola. Moi, prince, je défendrai jusqu'au bout. Parce que c'est mon village. Même dans votre, dans votre absence, papa, moi je serai là. Papa Théo, Maman Théo, Bamoko eh. Eloko eyi te o, papa ayi te o, mama ayi te o. Mon intelligence, ma sagesse. J'ai quelqu'un à vous présenter. Qui? Qui, papa? Naza na mopaya. Mopaya zawa? Mopaya zawa? Otaki ntango nini? Nga na kotuna yo. Ngai nayebi. Ngai namonaki na ere akotaki te, nalalaki. Ce sont mes parents. Aza nani papa? Butu malamu. Tokosolola mama. Tokosolola. Oui. Ebutu bwendi bameza. Umosi unakunde kula mukabudya milonguki. Ebutu bwendi bameza. Umosi unakunde kula mukabudya milonguki. Enani. Yuda kaka unde kole kwa mitatu myami muzimbongo za fyuma. Enani. Yuda kaka unde kole kwa mitatu myami muzimbongo za fyuma. Elenge mwasi oyo asalaki bikamwa na mboka na biso aza lisusu te. Na yango nazali kosenga na yo papa na mama, esi nazwi mwasi ya kobala. Papa. Zwi mwasi ya kobala? Oui. Lokola elenge oyo abikisi biso aza komonana te, ale mbala moko change mwasi yango nde nani? Papa, oyebi malamu nabetela bino lisolo ndenge nabundaka mpo na mwana mwasi oyo minzoto oyo bokanga motema. Mwana mwasi wana atikalaki kolinga nga te papa. Akolinga yo te parce que ozali moto malamu te na miso ya bato. Ah oui. Mais mwana mwasi oyo nazwi kaka na mboka oyo azali mopaya. Mwana mwasi oyo sangana yeba oyo nazwi papa, nayebi ke akochange ngai e ngai moko nakomi na posa ya kobongwana. Ah bon? Nasali ba mabe ebele, na viole bilenge ya mboka oyo, nabomi bato na mboka oyo. Elelo na ndimi na changer. Nzambe bakoko ya mboka oyo. Garde. Soki ezali flatterie pwane olingi obala bankoko baza kotala yo, me soki eza kowuta na kati ya motema na yo, elenge mwasi, sosolisa ngai ngeme katuka na wabwala, owuti na mboka nini? Mfumu na ngai, nawuti na mboka ya ngambo. Yo osepeli na prince? Nasepeli na mokonzi. Eske oyebi ye malamu? Nayebi ye malamu te, me nakoyeba ye. Ezala makambo aza koloba ezala ya solo we. Hey. Soki asali yango na ndenge ya lokuta, bankoko bazali nsima na bino. Kadiambo napesi bino mokako. Esalama ndenge prince asengi. Prince na ngai. Na nkombo ya mboka mobimba epuis na nkombo ya famille na nga mobimba. Nayebi ke nasepelisaki bino te. Nasali mabe ebele na mboka oyo. Nazokisaki mitema na bino. Na yango, na nkombo ya bakoko ya Nzambe ya bakoko ya mboka oyo, nazosenga bino bolimbisi na oyo nyonso eleka na mboka oyo, na oyo nyonso nasala na mboka oyo. Nakotikala kozongela yango jamais. Prince na ngai, nalimbisi yo, tolimbisi yo mwana na ngai. Je prends des décisions kati ya motema na ngai. Olongoli nga soni na kati ya mboka oyo. Nzambe oyo ya bakoko ya mboka oyo apambola yo, akende na yo liboso, asalela yo ya minene mpe akokamwisa na kati ya mboka oyo. Je prends les décisions en tant que roi. Mfumu ya bwala yai. Bakoko kaka ndenge mwana alobi mokolo akozongila. Je veux votre réaction. Elenge mwasi napamboli yo ozala na mwana na ngai nzambe ya bakoko azala na yo oyo wuti koluba soki ebimi na kati ya motema na yo je te bénis me soki osali mayuya kaka mpo anukamata lipamboli na ngai bakoko bakoreagir bonne chance napamboli bino bovanda bobota bokolisa bana.